Original. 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 Ah, makambo ebele ya kosala, mais bon, tobengaki ye King comme toujours. Oyebi, César, yo en tant que po bato ebele bazwa bakoma bagrand prêtre, mais ana ye grand prêtre te. Mais yo banda Diego Kao, banda Diego Kao, banda kutwa bapetit, banda to na la musique. Donc moi je venais chez vous. Ouais, je Donc sais. Ozo comprendre, donc c'est donc yo so obengisi nga na koboya te. Mais bon, makambo yango totikaka mpo tomonaka bato bakoma kowelisa trop, quoi. Naba pa bato ebele baotuna: Vraiment, mais ndenge nini Viking akomobenga ba grand prêtre? Ndenge nini abi? Oh, mais non, ye moso alobi yango. Te, mais yo nayebaki yo depuis Diego Kao. Diego Kao, tozotambola ja na car, ozokumba wana kati ya kumba lela. Donc rien à expliquer. Apili vie nanga, ye moto apesaka nkombo ya ebala China efonge, ye moto apesaka nkombo ya ebala mana kosi isekofetala ofanza. Ozo comprendre? Donc ti lelo na respectaka ye kaka en tant que vie. Mais milieu moko toyakokota ya Viva eza milieu moko, donc na comprena milieu wana te, ndenge bavivaka. Bon, wapesha moto asala ngo d'ailleurs, pesha moto asala milieu wana. Donc ye moto abimisa nkombo ya Viva, ke Viva la Musica akenda na ye. Bon, sinon te, nga na baproblème na bato te. Nga nayebi ke mwana mai bato bayaki, je vais me défendre sur le plan artistique. Mais oyo ya Kofi, toyokaki non, abolaki oyo bachanson moko boye, soki batankale, soki banini, bokopeyaki bien te. Yango wana sikoyo Wana te. Nkovia, Nkovia aza mpenza nga, quand je parle comme ça, j'ai les larmes aux yeux, parce que Kofi aza pire moto na nga. Moi, j'ai vécu ça na Yo ovekaki yango, tozalaki na bino wana, tozo nous fréquenter, toza na bapalais. Nkovia ata nkale, oyebi ke bachanson ebele, omoni, bacongolais bacomprenaka te, bacongolais bacomprenaka te bachanson ebele. Par exemple, tosala na Lidio Kwempa. Neti nga, Lidio Kwempa aza vie na nga, vie méthode wana na grand frère mpena, vie méthode aza vie na nga. Tosala bachanson ebele na Lidio Kwempa, que je rends d'ailleurs hommage. Eza babiloko tolobaka te parce que tozwaka occasion te ya koloba ngo, mais comme Radio Mangembo avec grand prêtre César azopose baquestion wana, toloba yango. Yo oyebi ke ngai nayebi baquestion. Voilà, donc Lidio Kwempa, c'est quelqu'un oyo aparticipa mpe na vie na nga artistique. Petit Joli Mobiala aparticipa na vie artistique na nga. Kofi Olomide aparticipa mpe na batexte na ye na vie na nga. Ozo comprendre? Mais complémentarité, l'heure ye azosala texte, nga nazolakisa ye indusa, indusa nkala. Po bato mosusu mpe bako comprendre te. Ozo comprendre? Nazolakisa indusa chant, donc chant, et puis nazopesa mpe batexte. Eza dona. Et puis nazopesa so na bagimmick, donc bagimmick, bapartition ya guitare. Ozo comprendre? Moto moko te akoloba compositeur neti biso. Depuis nalongwa Viva, depuis nakotaki Viva ti nalongwaki Viva, banzembo tout akobeta neti ya Papa Wemba ezalaki banzembo ya Kofi. Donc banzembo tout, Kofi moto akoya nango. Ozo comprendre? Donc moto moko te aza compositeur oyo. Alors l'heure sikoyo yo ozopesa ye, nga naza wana, nazomona ese opesa nga ata dimi te. Obligé, en plus yo ozolakisa chant. Ozopesa nga ata dimi mpona indusa. Ozo comprendre? C'est-à-dire biso, même na Victor Eleison, nga napesa mpe bato ebele banzembo. Omoni nzembo mpenza, donc neti Tofolo, petit na nga akenda na ye, ke gérant d'ailleurs nakokumisa Tofula kitoko. Neti Abisina, ye asali couplet, namoni refrain ezosimba te na bon, oh mama nini bolingo abiye, napesi refrain. Ye mpe na nzembo, par exemple nga nasalika lela lela na role, ye apesi nga soki olingi ye moto. Donc ça dit, on se complète, ozomona? Mais il faut être artiste. Neti Wilo Mondo, tosalaki yango na vie na nga moko, vie Zizi. Le même Wilo Mondo, le même vie Zizi akenda kosala susu na Papa Wemba na Viva, nzembo oyo Galilée. Ozo comprendre? Donc ça dit que eza babiloko, baface moko bamusicien congolais babomba, babomba, balingaka kaka mpifo. Et pourtant bawele mpifo ntina na Emile nde neti moto nanga Kofi. Bajour oyo tokendeki avion moko, yaki na premier tiki. Ozalaki na petit frère na ngai. Voilà, yaki na premier tiki, ngai na deuxième tiki. Mais asali tout avele ti kote ngai nazalaki. Anégocie na nga bapasteur, atrouve bapasteur na kati avion, bapasteur baya komona nga pour que tokoze. Nayebisi bapasteur, mais comment? Donc nga mpona koze na motu na ngai, faut intervention ya bapasteur. Bobenga motu na nga, so alinga koze na nga, aya na deuxième tiki, place nga nazali, tokoze. Ayaki ti na deuxième tiki, tokoze bien, tokoze. C'est-à-dire que nga naza conflictuel te, nga mpenza naza, donc jamais de la vie na esprit, et puis naza rancunier te, ozo comprendre? Donc tokoze, ayebisi nga: "Masa na ngai, nalingaka yo trop." Nayebisi: "Masa, bamakambo olobaka, il faut que na télévision oloba yango koya. Tous les jours oyebisanga kaka ke olingaka nga trop, mais na télé namona makambo ya nde mosusu." Abike: "Masa, mikolo na kobanda koyebisa na télé ke donc bona basali mpe." Namoni ke oh, masa nanga aleki na batelevizio na kina, alobi ke non, moto aza grand prêtre de liko nzinga, moto aleki aza te bona boye. Donc nabi: "Bon masa, c'est très bien." Et puis nga mpe so nasali émission, nakomisa masa nanga nkovia, ozo comprendre? Parce que baconflit tozala nango eza baconflit ya mosala, eza baconflit te ya, donc ya vie ya mutu na mutu, bavie intime, bavie, eza baconflit ya mosala. Mais tout à l'heure oyo ya Soki nalobi, so nalobi par exemple ke bona bobona bokofi ozwa disque d'or te, eza ya mosala, Eza te ke ya vie na ye nazoyina ye. Et puis lere tokomonana mpe, nakoyebisa ke mwana mai ozwa disque d'or te, ye mpe koyebisanga ke vala obetaki, bato bayaki te, obetaki piaka. Nzembo.